Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Merveille Yamado a se sentaki un peu obligé ya koya ko répondre na ba question mosusu oyo efandi na internet, je crois 2 ans yango, ba question mosusu efandi na internet. Mpona baoyo bayebi Merveille Yamado te, Merveille Yamado aza ex danseuse ya Fabricas. Azalaki tellement na succès parce que ayebaki tellement kobina et puis Fabricas aprésenta ye mingi, hein? Aprésenta ye mingi e eza mpe na makambo ebele ebele elekanaki. Bino mo boyebi kaka na ba orchestre ndenge ezalaka kaka, moto akowuta place boye boye to aza déjà place boye, mwa leader moko boye ya groupe songolo pakala. Beaucoup de rumeurs se sont tournées autour d'elle. Merveille Yamado, na période moko boye, baakizaka ye ke abomi moto. Abomaka ye ndenge nini? Point d'interrogation. Ça reste de rumeurs parce que chez nous, dans la communauté congolaise, il n'y a pas une mort naturelle. Chaque mort, il faut trouver la coupable ou la coupable. Ye moto abomi ye. Donc ah, biso kutu, biso ko kongola kokufa na mort naturelle te. Soki aza kaka mokolo nde naturel, mais lokola aza jeune, mort il faut ezala kaka na moto abomi ye. Moto akobela, akufi, eza mort naturelle, mais ya biso ezalaka totiaka mwa kindoki. Alors na période moko boye, makambo badersi, soki mbaka akufelaka, soki mwasi dersi wana, balobaki azalaki mobali ya Merveille ya Mado, ye nde moto abomaki mbanda na ye, des histoires comme ça. Elle était vraiment très très balayée sur les réseaux sociaux. Je pense à l'époque wana nde akimaka. Napesa bino mwa lisolo ne ndambo. Merveille ya Mado akimaka, bakendaka kobeta concert mwana Fabricas, je crois na 2000, entre 2021 ou 2022 nde akimaka. Kokima wana akimaka, abima mpe orchestre mbala moko, akóma na ye na Canada. Mais il s'est fait que azongi, akotaki na ye live wana. Eza concept moko ya bien et permettre quand même bato bazala quand même éclairci na sujet leula, pourquoi akimaka, réseau ezalaki nini, bokokaka ye moko aza ekolo nini, kokola ya mutu yango. La fois passée nalobi, moni live oyo epermettre ngai nabakisa mwa sagesse, na comprendre vie na basens ebele, na comprendre que tant que oza nao na vie, en vie comme ça là, tant que tu respires, oza na bachance ebele ya kosan sortir. Histoire ya Merveille ya Mado, bato ebele balingai bazwa baexcuse, batrouve baexcuse ya koréussir te na vie. Mais ye bolanda histoire na, eza histoire moko bien, ndenge nini esalaki akota groupe ya Fabricas mpe azwa idée wana ya okima na âge na ye. J'ai appris qu'elle a 25 ans. Peut-être atangi mpe baklasse ya milai milai te, mais naye kocomprendre eloko moko ke okozala no intelligent, mais sagesse eutaki epa Nzambe. Arépondre na baquestion oyo ye efalaki arépondre, misusu mpe na aza très sage, arépondre yango te expressement mpo apesa bato ampleur te na likambo yango. Elingi koloba ke eza biso, soki eza na makambo mosusu eyaka mpona biso, biso mo nde totombola yango. Soki otomboli malamu, malamu wana otombwama. Soki otomboli mabe, mabe otombwama. Asali sagesse, aboyi kotombola mabe, atomboli beaucoup plus malamu. Ayebaki soki alobi mabe ya Fabricas to ya moto moko songolo pakala, aomata miniature. Autilize sagesse. Ntango bato bazofanda na live kaka oyo, naye kocomprendre ke na live ya Yamado, baquestion bandaki kotuna ye, baréponse na ye, naye kocomprendre ke na chaque société, place bofai na bato, baproblème ezanga te. Mais soki tolingi tosala témoignage, toevitaka kotombola mabe, totombolaka beaucoup, beaucoup plus bolamu, parce que eza na makambo mosusu oyo biso toyebi, oyo eleka na réseau sociaux, oyo bato mpe ebele baloba likolo na ye. Maboko otombola yango, atomboli beaucoup plus. Bolamu esali nga bien makasi. Soki tokóma na sagesse ya kotombola beaucoup plus bolamu, koboyaka mingi mabe, kokitisa mabe, kotombola malamu, bato ebele bazala na baproblème na bato te. Beaucoup de sagesse oyo ezali na kati ya video oyo. Alors naotela bino volume, bolanda yango. Un bon témoignage. Abeti parcours na ye, ndenge abotami, ndenge akoleli, pourquoi akimaki na Canada, kuna eza ndenge nini, baambition na ye. Non, c'est très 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 un très beau live vraiment à suivre. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, en tout cas, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez-moi cette vidéo. Quelqu'un qui passe par le moment difficile et qui trouve toujours une excuse par rapport à sa situation a besoin d'écouter cette vidéo. À un moment donné, on n'a pas besoin de trouver des excuses pour ne pas avancer. Avec nos faibles commencements, commençons quelque part à avancer. On n'a aucune raison, tant que nous sommes en vie, de se plaindre. Suivez la vidéo, moi également, je suis avec vous. Ok, merveille. Kolo nini, obimela wapi? Yebisa biso no, Merveille Mado aza nani? Merveille Mado, célibataire, nazala toujours célibataire. Et puis na Mokongo Moluba, mama Moluba, papa Mokongo, mais nakola epa Baluba. Du coup nakola na Mbujimai, nabimela na Mbujimai. Merveille Mado, actrice, chanteuse, danseuse, profession na yo? Artiste, ça veut dire je fais tout. Nasala nyonso, nasala danse, mais nayemba nde te. Nasala danse, najoua mpe, et puis je crois nakoma mpe, nakoma banzembo, nakoma bahistoire, et puis c'est ça. Merveille Mado, mère de combien des enfants? Moko, mwa mobali. Moko ya mobali. Merveille Mado, tozopose yo baquestion. Question oyo omoni ke tu es pas capable de répondre, okoki mpe kozape. Merveille Mado, est-ce que c'est vrai ou faux, ozalaki mwasi ya président na yo? Si c'est vrai ou faux, nayebi te. Donc ni faux ni vrai. Moto akoma luvunu na se te. Bakokoma na bango. Bloqué. Bafa ko yo moko oboyaki bakombo ya bakoidentifie te, fa opesa kaka artiste normal. Te, natangi kombo te, je pas cité le nom. Merveille ya Mado, na mosala na yo, na carrière na yo, eloko nini oyo etikala yo mauvais souvenir? Bamauvais souvenir eza ebele, hein. Eza ebele, eza peut-être na mosala na nga déjà kolongwa na nga eza mauvais souvenir, parce que avant déjà nalongwa awa, daa nalongwa na Kini mpe eza bamauvais souvenir. Eza ebele comme babon souvenir mpe eza ebele. Merveille ya Mado, pendant que ozalaki na mosala, moninga nini oyo obanda koyoka ke yo mpenza so boza na ye na scène, esalo bien? Eloko ezalaki bien, parce que na bandaki kos'adapter na motu nyonso, parce que motu nyonso ata obina lokwanga to motu nyonso to ose sentir à l'aise na ye, mais mosala ebanda osangisa biso. Du coup so déjà aza na mouvement, osala effort ya kos'adapter mpe na oyo aye, ye mpe as'adapter na oyo ayo, tobanda opartage, je crois. Ezali mpe na moninga moko abetisa yo libaku? Bien sûr, place bato baza, bien sûr, mabako eza ebele. Moninga moko te ya ebele, nga mpe nabetisa bango, mpo nga mpe erataka te. Merveille ya Mado, mpo vrai, okima na Poto? Vrai, nakima vraiment, napakata vraiment mbango na ndenge ya solo, et puis j'étais enceinte de 4 mois. Pff, c'est vrai. Sikoyo ndongo okimaki wana? Lelo oyo soki il faut oloba na ex président na yo likambo, oloba nini? Nayebisi merci, merci pour tout. Et puis je dirais aussi merci na Nzambe po apesa yanga na souffle wana ya okima. Oyebi, kokima so oza mpe na zemi, ezala facile te, bakokango mpe. Mais bon, nga quand même nazalaki na souplicité wana, naloba merci. Merveille ya Mado, mikolo euti koleka awa, mbutu mbutu moko elekaki mpenza ke o Merveille ya Mado abomi mutu. Est-ce que c'est vrai ou faux, makambo wana balobaki? Franchement, nalingai vraiment oloba sur sujet yango te parce que Soki olingi te, tu le passes. Ouais, déjà toperdre déjà mutu oyo aza très important, aza cher, et puis atiki trou na famille na ye, na bana na ye, na barelation na ye oyo peut-être tozongisa yango te. Du coup, pour moi, je trouve pas ça vraiment na mpona alobela, mpo nga naza envie, aza te. Du coup, na se défendre comment? Je passe par respect. Ah ouais. Merveille ya Mado earriva déjà kobima na mobali ya bato? Ebele. Oyo yo moko ozalaki conscient aza ya bato? Ebele. Et puis lelo nakoma oregretter. Okay. Pourquoi okoma oregretter? Nakoma regretter parce que namoni baréalité ebele. Aujourd'hui, quand même, je suis na naza komi na age ya ba 20 quelque. Avant na Nzambe apesi biso bamakambo yango, basuccès, je peux dire, apesi biso na ba nga nazwi succès na 15 ans, je comprends, 15 ans ou 16 ans comme ça. Makambo mosusu nayeba ye te, baréalité mosusu mpe nayebaki yango te. Et puis na vivre te na vie ya papa maman ensemble, tu vois, en couple, non. Nakoyi déjà pas koko, c'est vraiment pas facile mpo oyeba baréalité mosusu ya vie. Et puis vie, mpona koluka vie, mpona barecherche, okutani na makambo mosusu, baexpérience mosusu et tout. Là nazokola, nakomomona ke non, makambo mosusu na banda osala na le passé eza bien te, même mpona avenir na nga, mpona peut-être mpona avenir mpe ya mwana na nga. E nazo regretter so makambo ya bongo nasala yango na le passé. Nandimi te ke na lelo na osala yango to na lelo nasala yango, non. Merveille ya Mado, obini lelo oyo, oboti mpe mwana no ya mobali. Est-ce un jour olinga mpe mwana no asala mosala oyo osalaki? Oui, naolinga yango. So mwana nga abi azala musicien, naolinga yango, sauf que nakoorienter ye parce que tu sais, biso tozwa chance wana te ya kozwa peut-être bato bakoorienter biso. Tozwa chance wana te mpo déjà mama ya bino na ndako aolinga toke musique. Déjà na fille unique, babotanga moko, ça veut dire naa na yaya te, na leki te, oza na bagrand frère te, oza na encadrement te. Du coup okoma okonde ozwa baconseil ya lelo awa, lelo balobi awa, omoni yango, baerreur mpe mosusu tosala na vie eza mpona koyokayoka bongo. Mais comme moi na passe na nzela wana, so mwana nga ndingi nzela wana, naokangi te, naokangi comment? Mpo ata nakangi, akokende okima vome kutu na encadre ye, nalakisi ke non, tu peux faire ça, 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 okosala yango boye, c'est ça. Merci. Natiki bato mosusu bapose baquestion, nga suki wana. Joël, Joël. Allô? Joël akei. Azali. Oui, Joël, pose Nazali. question. Merveille ya Mado, pourquoi ondimaki otikala na poto au lieu olandela carrière musicale na yo? Franchement, ezalaki vraiment souhait na nga te ya otikala na poto. Mpona oloba vérité, hein, nakokosa te, ezalaki souhait na nga te. Mais avant naya, nautaki olongwa na Kini. Nalongwaka parce qu'il y avait beaucoup de problèmes. Je me suis dit ok, navanda na nga, na osala esu danse te, ou bien na créer bamodèle na nga, na créer makambo na nga na ndenge na nga, na baprojet na nga mosusu. Après, ntango bosa yo obenganga ke non, faut nazongela mouvement, natala orchestre na biso na yo ozonga. Mais le problème ezalaki ke non, confiance lisusu, bazalaki lisusu na confiance na nga te. Omoni, bazalaki lisusu na confiance na nga te, bakoma otraiter lokola traître, tu vois. Motu moko boye déjà okenda se kokotrahir. Déjà ntango tokende France. Ezalaki, omoni, bakocoincer bino babiloko moko boye mystique. Omona motu mosusu te, bakopesa peut-être bachance moko boye, mais yo omona baokango du genre que non, okima, osala boye, alors que ezalaki vraiment na motu na nga te. Nga baprojet na nga ezalaki que non, na comme nazala déjà na mwa barelation ya baécole de danse, badanser ya baEurope et tout, ezalaki que non, nasala makambo na nga, nasala baprojet na nga. Nayaki na baprojet na nga, mais après c'était difficile. Après, ntango nayo comme États-Unis, nazalaki na zemi da 4 mois, na bandi hôpital te, rien du tout. Moni il fallait quand même natala avenir ya mwana nga. Et puis nga nabotami na famille moko ya pauvre. Otali mpe baréalité yango, otala mpe confiance na orchestre eza lisusu te. Il y avait beaucoup de choses. Je me suis dit: ok, là non, se sacrifier mpona mwana nga, na choix te. C'est par là que je me suis décidé comme ça. Ok. Non, c'est bon. Merci pour ta réponse. Merci. Diane. Oui, mafa, ngai vraiment naza question posée. Yo moto odirige live wana, ondira aketika bana na classe. Ouais, Herman. Je suis là, Nazali. Bon, président Herman. Yo la question à poser te? Diane azwi appel? Est-ce que bozokanga? Yo nde. Toyoko très bien. Biso toyoka. Oui, ça va bien. Kassango de moi. J'apprécie ta sincérité, merci pour tes réponses. Merci. Ma première question est de savoir si c'était à refaire, est-ce qu'on a toujours kozala artiste? Bien sûr, à 100%, ntina okende na sa mabele. Ok. Merveille Amado, tu gardes toujours de bonnes relations avec ton ancien président? Non, depuis nalongwa nano tosolola te, non. Aujourd'hui, oza na toano na Canada wa, soki président no aye ekala na production, abengisi yo okende koprester, okokende to oke te? Normalement na pensa nango te parce que il y avait beaucoup de choses, ça veut dire towana makambo ebele na kati wana. Et puis je ne sais pas, et puis na ndenge nayebeli groupe na biso, ndenge ezalaka, na ndimi teke baobenganga. Ah, babeto 12. Ouais, biso eza bakoka Wenge ti chez nous, ça marche comme ça. Ok. Merci Merveille Amado. Je vais poser la question encore après. Non, Kumba, non. J'allais dire rapidement na bamodo so bomona bacompte mo ekotaka na bakomi batrou, fo bobloka yango mama, eza bacompte signala live. Merci. Marinango ya tuna mama, je pose encore. Ça va. Bon, nga na question moko. Bon, Merveille, oza déjà na Canada awa, mboka ba opportunité comme on le dit. Qu'est-ce que tu visionnes? Tu vas continuer ta carrière ou tu vas te lancer dans autre chose? En fait, normalement, j'ai beaucoup de projets. Oh, peut-être, là, on a vu vraiment, non, on a bandité, mais on a bandit déjà, moi, deux, trois. On a projet. Et puis, nous avons basalinga grâce na kutani na ba manager, awa, oyo bazo encadrer nga. On est en train de travailler sur ça. Projet ezalaka po réaliser, ezala un peu ezwaka temps, mais soki ekomi réaliser nde bato baomona banini. Mais naza vraiment na baprojet na continuer carrière na nga danse. Avant nalobaki que non, nazwa temps parce que fallait nalandela makambo ya immigration et tout. Comme je finis tout là, c'est bon, maintenant nakobanda sikoyo vie na nga normale. Mais je sais qu'avec Dieu nyonso emarché bien. Et puis biso toya bana Nzambe. Ok, c'est bon. Moi, je n'ai pas d'autres questions. Marina, wana. Donc, je l'aime. On poser question après Marina. Eh, non, Marina kotika siko. Je l'aime. Nakɔtaki kala, obanda omonanga nde te. Limbisanga fi olingo swanisanga na live. Bonsoir. Mama, bozela, pardon, nga na pose nanga na deux questions. La Merveille, oza na relation, donc comment dirais-je, opensaka, oregretaka mpe ko séparation ya yo na président na yo? Il te manque aussi? Te, président na nga te, mais orchestre. Président te, mais orchestre, parce que orchestre eza orchestre moko bayambanga avant naya na Ville Nova. Naleka na baorchestre ebele oyo peut-être bato mosusu bayebi, bato mosusu bayebi te. Mais accueil oyo bayambanga na Light Music à l'époque, c'était pas Villa Nova, c'était Light Music. Accueil oyo bayambanga, natikala tellement reconnaissante na accueil wana. Yango moni nazala mpe sincère na bango malgré tout nalekisa, parce que bayambanga bien, bazwanga lokola petite sœur, bazwanga lokola nazalaka tellement aimé. Ntango naya, après 2 semaines batienga cheftaine. Ça veut dire balinganga tellement. Ouais, yango moni souffrance na ngai ezalaka orchestre. Nga so namoni orchestre na biso eza bafaille, même nde naza mosika, nalelaka. Je dis: mais pourquoi on peut faire ça, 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 ça? Mais après, l'homme propose, Dieu dispose, c'est ça. D'accord, merci beaucoup pour la question liboso. Deuxième question, papa ya mwana. Papa ya mwana eza nani? Papa mwana nga aza mwana botama na nzete te. Déjà nga na mwasi, so nazalaki lesbien, ça veut dire biso basi totya na zemi te. Non, na sens nini? Papa ya mwana no eza nani? Ezalaki président na yo? Non, papa mwana nga aza artiste te. Papa mwana nga aza artiste te. Ok, merci beaucoup, ma chérie. En tout cas, deux questions na ngai yango wana. Boye namema na ngai yo ebele ebele. Non, pas de problème. Makoko, après toye pa Luna, après Marina Mutasuka. Salut. Salut. Merveille na mutu lelo mpe je peux avoir une fille oyo akoki kokota longo ntango avant koma nanu place oza ntango nano na esprit ya danse, ntango ozali na bakino lelo na famille ya Merveille to leki to nièce oyo abi lelo akoma danseuse na bakino, Merveille ondima ngo? Mpo na nga, en fait, nauti oloba yango awa, eya réponse moko. Nga ata leki ya famille to ata ndeko to ata nga, déjà nalingaka te mutu vision ya mutu nakanga yango. Non, nga nalinga mutu azala libre, parce que nga moko nalingaka nazala tellement libre. Nalingaka nazala po oyo moto abimisa kati ne. Omoni biso, exemple, ntango tobanda obina na Villa Nova, pesa banda otikela biso temps ya moko moko, mais baorchestre ebele batikela badanseuse moko moko te, c'est rare. Pourquoi? Parce que ntango banda otikela biso moko, tobandaki kos'exprimer tellement bien. Abanda olinga tobimisa biloko eza kati na biso oyo tozosentir. Omoni, eza babiloko nga nakoli nango, eza keno il faut bimisa eloko oza nango kati na yo, faut bimisa, il faut sala mpo moto ajoue bien to moto. Vidéo de danse, ozosala plus ba danse étrangère. Je te regarde beaucoup dans ça actuellement. Mais après, nayaki komona yo curieusement, namonaki osalaki ba vidéo, quelques vidéos, trois ou quatre comme ça, différentes vidéos ya clip ya sika oyo ancien président na yo abimisaki. Namonaki yo osalaki vraiment osalaki danse wana oyo ezosalama mingi pour ne pas Robonzele. Oh, Robonzele, merci. Osalaki yango, osali au moins quatre différentes vidéos, os'exprimer vraiment na kimerveille ya Mado. Je ne sais pas, c'était pour toi une façon ya ko s'excuser ou bien ya ko rétablir relation na yo na orchestre na yo, ou bien tu voulais montrer quand même na badanseuse wana misusu ke j'aimerais bien que bosala yango boye? En tout cas, parce que tu avais bien fait, hein. Obinaki yango tellement kitoko, video ya Merci. liboso, ya mibale, ya misato, c'est comme si tu disais que deuxième oyo na osala, ya liboso erataki, troisième botala, fallait, je ne sais pas, c'était mpona relation, kobongisa relation na yo na orchestre mpo bamonaki oza kaka na bango, ou bien tu voulais faire passer message na badanseuse misusu? Na banda passer message na mutu te, na banda olinga mpo obongisa relation na mutu te, na banda olinga mpe non. En fait, moi je faisais ça, c'est pour ça que j'ai dit nalingaka orchestre. Preuve ane, ntango nazalaka na orchestre wana, nasala baémission, nayebi te so ntango mosusu yo ozwa occasion atala yango te. Nasala baémission, nalobaki so nalongwe groupe wana, nakoki osala test na orchestre ya motu te. Et puis ntina longwa, nasala test na orchestre ya motu te. Eya teke baorchestre ebanda apropose nga te, orchestre ebele, mais nalobaki nakosala test na orchestre ya motu te, parce que naza, ngai naza, zela zela, avant na répondre na question, napesa exemple moko. Naza fille moko, nalinga ozala sincère na ngai, nalinga osala bato plaisir to nalinga no na misala. Déjà ntango nabinaka te mpo bato bamona nga so, non, naviva bongo te. Bato baviva na nga bayebi naviva mpo na nga. Moni nga nanu, nga nanu nazala nga. So nga naza nga na osala effort mpo bato basepela na kinga wana, c'est ça. Ça veut dire mpona vivre bien, mpona azala en paix, mpo so nakoma osala mpona bato, jour oyo peut-être na osala makambo esepelisa bato wana te, après omoi te nga moto na osouffrir. Mais so na osala mpo na nga, ata botie nga commentaire ya mabe, ata bolobi boye, nga daya na misali plaisir wana, nayoki gu na nga wana, nasepelaki na nzembo. Et puis eza orchestre oyo nawuta, oyo epesanga chance mpo lelo nazala Merveille ya Mado. Orchestre wana tosala clip ya Mado, nayeba yango, danseuse oyo tosala na ye, nayebi ku te so akenda api. Nora, napesi ye bambote place ozala na banka otala nini oyo. En fait tosala yango na ba nauti na boye na ya prese, apesanga mbongo ya teni, nalia mbongo ya teni, prese abandi ofinga nga en plein air. Nayebi so tosala clip wana na bakanda mosusu, mais na comprendre te ndenge ezwa omoni naobina boye, prese aotala nga kuna, prese kuta bandi otala nga te, mpo aza tellement na kanda na nga, nalia mbongo ya teni, nasala tellement babêtises jour yango, abi petit oyo ye fana bengani na groupe. Mais nga nasala mosala na nga comme il faut, tellement na banda olinga mosala na nga, et puis lelo epesa barésultat nango. Ça veut dire naza reconnaissant ntina okende na mabele. Ata lelo nabali pasteur, na pasteur wana, ntango babando oteya na cher, faut apesa exemple na nga na Villa Nova avanda. Vraiment balobi moni mwasi na ngai azalaka, veut dire azalaka na nini kuna, abetaka bamiziki banini banini. Moni yango wana oyo eza identité na ngai, na ochange yango te. Eza histoire na ngai ya vie ntina kokufa. Ata nalobi ke no lelo nabongwani, nakomi ma sœur, nakomi mama pasteur, nakomi omoni sœur en Christ oyo ayebi masumu te, nakosi bato, nakosi bato. Ça veut dire so namoni ke eloko ya bien esepelisi nga oyo ya Villa Nova, to naosala yango avec plaisir, pas pour badanseuse. Baza namoni bazwi badanseuse, baobina bien, baosala mosala bien, baza propre, baolata bien, et puis baza tellement mabumu plat et tout. Après biso bamabumu ekwei, touti obota banini, mais il faut quand même ke bamona ke non, toaka bavillageois, bavillageoise na sens wana. Nga nabundaka mpona orchestre nanga, so eza bien. Dati. Voilà. D'accord. Et deuxième question et toute dernière question nanga, c'est par rapport ya ba nouvelle vidéo ozosala. Et moi je crois bien que c'est école de danse, n'est-ce pas? Oui, en fait, oui, non, travailler dans l'école de danse moko awa na Montréal. Maintenant, c'est quoi les projets? Tu fais ça juste pour garder conditions physiques ou bien tu veux vraiment propulser tes projets ozalaka nango déjà awa na Kinshasa, il y a ba école de danse, tu envisages un jour que tu peux rentrer dans ton pays pour omemela biso connaissance wana, ou bien tu fais ça seulement pour garder conditions physiques na yo? Te, naosala yango na bandenge nyonso olobeli wana. Naosala yango mpona garder condition physique nanga, mpona baprojet nanga, et puis même awa je vais commencer ici à Montréal, parce que là sikoyo naa na manager awa. Sikoyo nde nakomi na manager, aza québécoise, Julie, que je salue. Et puis on a des projets, on a vraiment beaucoup de projets, et puis baprojet so tobi torévéler yango ekóma nini, mais malembe malembe, baréseau sociaux eza, totiaka baimage, tokotiaka nyonso malembe malembe. Même na mboka na nga mpe naosala yango, nga rataka te. Baprojet kutu ya kini eza mpona école de danse te, mais eza lokola toloba ONG moko boye mpona koaider bajeune, même mpona baoyo balingi bayekola bacouture. Il y a beaucoup de projets, il y a beaucoup de projets, mais on est en train de travailler malembe malembe, eza mosunga, voilà. Vraiment, merci beaucoup. Pour finir, je tiens encore à te féliciter, Merveille. Pareil avec maman Coco que je salue, maman. Donc, Merveille, moi je suis étonnée, hein. Je suis vraiment étonnée de te voir comme ça, parler comme ça, vraiment. Je te jure que tu as grandi, non seulement à âge, mais je te sens vraiment que tu as vraiment grandi et je suis trop fière de toi pour ton fils aussi. Pardon, mais avant continuer, bato nyonso baosenga Luna tia caméra. Donc, tu fais vraiment une maman merveilleuse pour ton fils. Donc, bon vent à toi, continue comme ça. Et on est là, bandeko ya mboka na yo, pour t'encourager toujours. Et je t'assure que je regarde toujours tes vidéos. Tu vois qu'elle a posé beaucoup de questions sur ta vie actuelle. Merci vraiment. Marina, bisous, bye. Bisous, bye, la modératrice. Nga bla modéré olekelanga maloba mpo ali Luna. Diana e Diana, pardon, Diana. Oui, président. Bato bazosenga caméra ya Luna. Luna aza na masque azemi, moya tya caméra eza te. Tozoprotéger leki na biso, masque emonaka ata aza na zemi. Merci. Herman Kola bo, Herman Kola. Fola fola mani, tika mwana. Mwana ko Ah, kotya longwa. video te. Eh, botika ye ku pardon. Botika mwana. Akotya te ata bolobi. Akotya te. Luna, pose question. Nzambe, c'est pas possible. Merveille, bonsoir d'abord. Bonsoir Luna. Mère double, mère double. Is na bona nga vraiment. Na nga mère double to la présidente. Nzambe, pardon, ya sous live te live. Merveille, question na nga eza moko kaka. Fierté na yo ya monene ezalaka nini depuis t'as commencé ta carrière ti lelo? Ta plus grande fierté ezalaka nini? Ya oyeba obina te. Ya oyeba obina parce que déjà koyeba obina et puis kozala na bino boye na live mpo na ngai ya fierté. Kozala na ba star na live boye baopose ba question et puis bato baokommente, kozala na bafani plus de 1000 quelques personnes ya fierté. Yokanisi ba live nyonso oleka okuta 1000 personnes na live? Non, mpo na ngai ya fierté, c'est ça. Ba fierté mpe eza ebele. D'accord, ma belle, d'accord. Bon, Luna, c'est bon ta question. Je pense que tomatisa nani makokoto nayebi te so azwi permis. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.